Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ntina lobai. Bajaloux bakufi, ba faux compte mpe bakufi, bango nyonso bakufi. Noko bakei na Ipupa na Kelia Ipupa na Makosis na Enzo ngai wana lala lulala na ye bonane. Bandeko na ye tosolola, naza na minute mingi te parce que naza na mwa place moko babengai ngai nakende kolia. Babi bafuteli ngaka frais nyonso, babi noko bakei na kende kolia, osololaka bien. Ngabi ah merci. Babi noko ya bakeina bafuteli ngai bafruit wana, nakeka kolia na restaurant, namemaka nga moko kaka, bapesi nga kaka ko carte, moto asombeli nga kaka. Bandeko balandaka baémission babinaka noka bakeina kende olia. Nga noka bakeina nakende olia. Bandeko naye tosola lisolo mingi. Bolobaki na ngai yo noko Simo, noka bakeina, noka bamakosise, likambo olobaki ya bamitakala ya bamakongo na Benita, olobi yango kitoko te, osali lokola otioli te. Yaya, baza bandeko na nga basi, baza baleki na nga basi, nakotiola bango te. Yaya, tozoloba eloko mpo bozwa mayele. Mwana mama, ndeko ya mobali to ndeko ya mwasi, omoni nde tozokende na momo oyo yo moko soki ose respecte te, mabe mpe ekoti. Mpo na nini nalobi ndenge wana? Parce que toza va mingi, toza na sagesse te, intelligence eza mpo na nini wana te. Parce que soki oza na sagesse, okomibatela malamu. Parce que na momo nde tokomi, mutu nyonso akomi ko na ko ntina ti oyo ekoya eya. Yaya, soki tokomi na niveau neti ya komona mitakala boye, seke mpo na nini mabe eza nango? Parce que haine moko eza na kati ya motema, mutu nyonso azozala course au pouvoir. Parce que mosusu ekomi ndenge nini, nakangi yo bafoto, soki opie mbongo te nalaki, mais yo olakisi na nga, tobimi biso nyonso moта mosuku te se ye basi batindeli nga. Ya, nazobanga koloba parce que namoni yango désordre oyo ezoya sikoyo, ye eza scandale te. Mwana mwasi yango mpe aza awa. Bokomona kaka babi nanga noko bakei na tala mosusu yango ezoya siko. Yaya, na boyi na nga kotala nga te, baba na kotala te, nabona lia bonane malamu te, wana ekozala scandale. Nayebisaki bino déjà nga oyo ezoya, batindeli nga déjà yango, eza na nabombi yango nanu na nini kuna. Soki natindeli bino yango, bozelaka, bakobimisa yango kala te. Tala babuzoba wana, ntango bozalaki na chambre bino mibale, biso tozalaki te. Mais siko ntango obimisa buzoba bosoto na bino, biso tobima, parce que boza kaka motema mabe. Oyebi baninga bakomi na baniveau mosusu, biso ozaka na baniveau ya base classe. Mboka moko, mboka na biso eza lokola mboka na biso eza lokola chambre ya bana mibali, babongisaka yango kaka ntango soki ozwi kopa mwasi nde obongisi yango, soki te sali te chambre. Ndenge tozokende, mboka na biso eza lokola chambre ya bana basi, ya bana mibali, babongisaka yango kaka soki oza na kopa mwana mwasi, soki kopi te, chambre ya bana mama, soki okoti bonasi okozwa nani rimi bando ozwa esala emo esilaka te. Ndenge makambo ezokende na mboka na biso, yaya, soko sokomi na 30 ti likolo, yaya, mutakala ekomaka déjà ya kobeba, eh? Ata oboti te, ekomaka déjà, parce que nakokanisa na basusi kuna mpe ezobeba. Ata otenga na boti te, à partir ya 30 ti likolo, kotia bana ba 20 te, nalobi kutu à partir ya 25 ans ti likolo, mutakala ekomaka déjà ya kobeba. Bozwa neti boza bana ba 20, ba 18, ba 17, eza différent, parce que déjà na age wana ebebaka. Botikaka yo siko mwasi, il faut yeba propreté siko ndenge okosala traité na nzoto na yo. Kotika bapoils ebele, nalobi nakóma mutu te, kotika bapoils ebele, babiloko ebele nini, kosuka na bamai ya moto ebebisaka nzoto. Sukulaka na mai ya pio, zalaka na citron, mwa kozangaka citron te. Yango mutu ezosala opo siko mpo olia mwa prime d'activité, oyebi babiloko wana te, intimité ya nzoto ozoyeba te. Bapoils mpe kotika ebele na nzoto eza masolo ya kala, ya kala, ntango ya basere na biso ya groupe kake. Mama wana ezalaki baperiode na bango wana mpo baprouve bato, basere na biso ya kala banda kobina na groupe kake, eh? Bapoils, kotika bapoils ebele ezalaki na basera kala nani, basera bavonga ye. eh? Balere wana nde sikoyo nde soki otiki bapole bakomona baperiode wana ya basenga na biso bavongai baperiode nde yango wana banda kotika babuki derrière, osali yango, otie zazu, otie peniso. Lere wana nde eza koregne na baperiode ya baetisomba. Lere wana banda kotika bapoile ebele mpona ozwa mwa succès. Na moma lelo, yaya, te, il faut sala propreté na ozala, parce que na age wana déjà, po moto azobima kuna, ozobota mwana yo moko, il faut yeba traite nango. Soki oyeba traite nango te, yaya, libulu zulu zaza. Propreté kaka ezala. Mobali mosusu azolinga yo kaka, ah, mais ntango akokende kote mosusu, azosentir ndenge mosusu propre eza nango ndenge moko, mais atraite nde ife eza. Lelo natelemeli yango parce que bandeko mo bobenge babi noko noko bakenda lobela biso na likambo. Bino bandeko ya basi, moto bobenga ye, ngai bato nayebi likambo te. Papa to mama, soki olingi oyeba mwasi alingi yo, tuna ye kaka date de naissance na yo. Zwa biki na papier, bokoma. Tuna ye kaka date de naissance na yo. Soki omoni kaka mwasi to mobali, mobali to mwasi akomobetabeta monoko, papa, alingi yo te, parce que date de naissance, okoki kobosana date de naissance ya mobali na yo te to ya mwasi na yo te. Bongo ndenge nini mbongo notanga elekaka na compte, oyebi date yango? Ete mbongo elekaka le 12, mais ndenge nini mobali oyo olalaka ne to mwasi olalaka na ye, oyebi date ya naissance ne te? Ya mibale, soki omoni kaka mwasi to mwasi no ayebi nimero na telefone te, otuni, akoma kobetabeta monoko, yaya, alingi yo te. Yaya, bongamaka, eh? Bongamaka, eza libala na yo te, eza ya koyinda. Alingi yo te. Soki omoni kaka mwasi to mobali oyo te ayebi nimero na telefone bieta, azobetabeta monoko to ayebi date na anniversaire te, eza libala ya provisoire. Mwana mama, bowumela te, parce que bongo ndenge nini mbongo na ye asuka sanza ntango elekaka, yebaka omba lipasa. Namonaki, félicitation. Lilasi lufwa bato, mama Erkeli, mwasa mundele, bato bakanga lise mote ya mpiko oyo ya Kasavubu, eh? Bala mayele, mwana ya Baudouin, ya na Leticia, bango wana bana Belgique. Soki kaka oyo nayebisa bino ya solo, yango wana periode yango mpe babwakaka bato biloko mpe yango oyo na hiver. Ah, namona yango mpe kala biloko. Mama, nga naza na nini awa na kava monene, papa. Soki balingi, bazolinga babwako biloko ya kobombisa, mpa na nga nabombisa na 30 euro. Soki balingi babwako biloko ya kobombisa no, parce que moment ngo yango oyo, mikolo ngo babwakaka elingi ekoka. Soki omoni kaka mwasi bozali na mbeto to bolali na ye, akomoloba um, naza nanga ya kotonda te, na satisfait te, papa, bongamaka, kokende no nyonso yango wana, kokende no mobimba yango wana, parce que ebandaka na wana. Oyokaka suka suka soki okendekende. Soki mwasi asa abimiselo phrase wana, ata lelo ta jeudi te, vendredi oyo okende, ata lelo te, ata jeudi yango wana. Faites attention, bandeko na ngai, bato mpe babwakela bango babiloko. Nazosala conteneur, eh? Boya kotikela yango babiloko yango mpo natia na nini na conteneur na ngai. Mwasi oyo nazoyebisa, soki mwasi kaka bandi bongo oyo namoni na satisfait te, sekeba, abimi deja libanda, agoûter ya libanda, amoni différence, agoûter ya libanda, akomi. Yaya, oyo nazoyebisa bino, soki nakosi, bokoma na biki. Papa, soki bozaka na mwasi, mwasi akomi oloba noka, eh, naza nanga satisfait te, hey, keba, asa goûter ya libanda, amoni équilibre. Yo oza nango, nalakisa bino bakisi nyonso oyesa vengavenga monene, Dubai monene, boboyaki yango. Misu bokoma obenganga, eza esila nyonso. Nayebisaka bino, so bozosalela yango te, eza pasi. Mwasi ifo mama kotika bapole, eza yango na assurance te. Nayebisi bino, baperiode banda kotika bapole, baperiode oyo ya batanga basere na biso, banda kobina na groupe kake, baperiode bavonga ye, baperiode wana baetisomba, lere wana nde ezorenye. Mwasi soki otiki po libongo te, oza mwasi te na Kinshasa. Periode yango ya lelo, okovandisaki nsekwa na sili, avandi libela, ako lisili. Soki asa avimbi baplace ya bongo mpo alongwa, ate okati omona avandi na luzalaza, akei kuna kobombana. Propreté eleki nyonso. Tala bamitakala tozomona, ondiri bakoseli biso mitakala mosusu, ozomona epeso deja kanda. Mitakala mosusu ndenge bauta kobunda bitumba molele, bazonga komozonga. Mitakala mosusu kutu yaya, tokomi kaka sera mitakala. Na ntina te bonane yango wana. Oyo nazoloba, oyo akoyoka ayoki na ye, oyo mpe akoboya aboyi na ye. Héritier Wata soso lembe na panzi mboka. Nyonso nayebisaka bino so bosaleli yango te, yaya, ata un jour bokoyebisa nga. Parce que eloko etikali kaka tozomona kaka bamitakala mita nano esili te moko si bati yaya oyo ezobima tokokota yango na le 31 eza scandale. Moto yango mpe aza awa batindele yango yango lobi babi noko noko bakei na talinga botika nano boye oyo bobimisa te akokufa yaya sali te sali te sali te. Piero Itela yo moto otuna yanga makambo yango yango wana réponse na yo ela. Papi Buzi Mosengo, mobala ba problème suka ya eza ya yango nazebisa bino mwasi fo ozala na propriété. Soki omoni kaka mwasi akoma oloba notenga naza su na poste nazomona nazokoka naza susu na satisfaite te yaya bongamaka biloko ezokende libanda. Wendaki ya mboto luka déjà chambre, préparaka déjà chambre à 350 soki te okosimba touche yaya malamu eza susu baserie na biso nyonso mabala eza ya provisoire eloko malongo eza te. Soki omoni mabala oyo eza ya malamu sidis bakozalaka 2% nyonso etikali yango baaventurier ekoma ya baventure trop. Kaka kolakisa mitakala nakolakisa yo nakoprouve okoprouve biso na nini ntango omoni te yo bino moko bosambusa nzoto na ntina biso bino apartir ba age wana 25 atina 40 ati likolo mutakala ekomaka deja ya kobeba kuna yo nde sikoyo oyeba atraite na kozangaka nini tangawusi te ata nini oyo te nini citron kosukolaka na mai ya moto te kolembisa susu nzoto bino bongo Hervé Gola mwana mboka félicitation tozozela maestro Fabricase tozozela yo mokakoso yango wana kende liboso maestro Fabricase métier noir mwana matete babi azaka maître na matete atuka mboko ezaka na makambo tolelo sona ndonge odi okito na ozela pe mbongo prime d'activité eh ndenge olobaki nanga na ozela yango nyonso wana nayebisa bino eza pasi soki bosali yango te yaya mibali misusu bakóma na bango monaka ah, naa na swa te mais yo moko vraiment il faut ozalaka na propriété na yo moko kuna na yeba kovandisa yango bongo baninga mosusu bazotongela bango mapango mpona na propriété kaka aleki yo na nini oyo mwasi oyo namonaki elongi mabe ke basala travaux ne kuna ya mosusu kuna akate ne reto te me ayebi nde kosala chrétien butu malamu.